ote na biso bipai biso tokutami ezali susu wabino Marguerite Yombo na kati na toli kati na lisolo. Toli kati na lisolo émission na yo, émission na ye, émission na nga, émission ya biso banso. Wala na ko umela te na kobanda lisolo na biso ya lelo. Ezalaki na bilenge moko basala balanaki vraiment basali mariage ezalaki kitoko mingi ba famille bayaki ezalaki esengo munene. Batombeli bango ya malamu nyonso ndeka ezalaka bobota basi bobota mibali Nzambe apambola bino ya malamu nyonso. Bandeko jeune couple oyo bakeye pa na bango Nzambe na likolo ayokaka lusambo ayokaki mapamboli nyonso bapambola ye bango. Bandeko oyo baumela na boye ndeko mama umelaki te Nzambe ayebaki na kopambola akomaki na mokumba 9 mois ekokaka te bandeko ekoki. Ndeko na biso oyo aboti. Ndeko na biso tanga ke kobota bebe na biso aye na boye bebe oyo azalaki oyo babengaka na français albinos to pe na lingala ndundu. Bandeko na ngai tala likambo ya pasi ya soni pe ya somo. Bandeko mibale oyo bilenge mibale oyo bakosala. Mwasi na mobali batalani bayokani balobi te biso tokobota ndundu te. Lokola mwana oyo aye ndundu toboma ye. Bandeko na ngai mwasi na mobali bakamati banwaye mwana batie mai na kantine bakotisi mwana bebe azolela. Bandeko mutu azolela motema ya ndenge nini. Babomi bebe babomi mwana bango. Ok, bapesi kutu chance te na batu bandeko ebele baya bamona bebe batu ebele bayokaka na sango ke no abotaki mwana akufaki. Batu musu bazokanisa ke ta musu mwana azalaki morne alekana yeka na maternité nzoka mwana bato abotamaki bien babimi na ye pe bakende tina ndaku bipai mwasi na mobali bake koyokana na ndenge babomela mwana na bango na ndenge balekisela corps na ndenge kenda kaka boye on dirait nayebi te on dirait soso on dirait libata nzoka nde mutu o Nzambe akeli. Bandeko nyonso esalamaka na se Nzambe amonaka. Nyonso tosalaka ezala na lifuti. Ok, mutu penza créé à l'image de Dieu. Bakamati mwana babomi po aza ndundu. Bandeko na tuna nanu bosunga biso. Est-ce que ndundu aza mutu te? Bandeko na ngai. Est-ce que naza na motuna vraiment bosunga biso? Soki ndundu azoki, yo zoki to penga na zoki. Est-ce makila na ye kozala vert? Ya ye eza bleu? Ya ngai na yo nde eza rouge? Tala likambo ya somo. Ya soni pe ya pasi. Bandeko o basalaki. Babomi mutu. Créé à l'image de Dieu. Pona kaka, tina nini po aza ndundu. Problème te. Tango basaki likambo na bango basaki bango mibale. Na lisanga na bango ya mwasi na mbali ndenge bayokanaki bamoni ke eza likambo ya malamu. O bango basali solution ya kitoko bango bazwi pona kolongola mutu na mokili. Mutu abotami aza na destiné bandeko. Toyebi te lobi alingaka zala ministre toyebi te. Toyebi te lobi alingaka zala président de la république nana yebi. Nana yebi lobi ya mutu. Akozala docteur médecin munene, akozala avocat, toyebi te ta mususu ye wana ndazaki Joseph a famille. Kwa bikisa bango na tanga pasi. Ba décider ba boma mutu. Kwa zandundu. Toli kati na lisolo tozali kokoba boye na lisolo na biso. Bandeko mbula wana eleki na boye elenge mwasi to pe mama na biso oyo ayebaki na kopambola malisusu boye azwaki mokumba. Tango ake kobota abotaki ndundu. Ok, batalani bamoni meto bomaki to bomba lisusu. Ah, na boye to tika kaka. Ok.
oyo eye kolanda mama zisu zemi baboti ndundu nzambe alobi bino lokola bobomaka na kobanda kotinda bokontinue na koboma bolemba te na lokola mpe babombaki sekre na bango nzambe alobi lokola bino bozoboma bobomi mutu oyo akelami na elilingi na ngai mpo aza ndundu bandeko natuna na mutuna eske mutu asi akela mutu eske couleur oyo yo botami nango wana papa mutu adesidaki ke yo ozala ya pembe yo ozala ya mwindu mama mutu adesidaki vraiment koboma mutu mpo aza ndundu eske yo so otya mutu couleur na nzoto ke te nalingi ozala café au lait chocolat ça va te yango napakoli couleur oyo yango okola nango ezalaka te me bandeko oyo babomi mutu ça va nzambe mpe alobi lokola bobomi okontinue koboma azwi lisusu zemi 3e enfant ndundu 4e ndundu 5e ndundu 6e ndundu mokolo mosusu mosala nzambe moko ayokutana na bango alobi bino mibale boza na likambo bosala na bato oyo to mpe bandeko oyo tanke bokoloba yango te bokotubela te bokosenga nzambe bolimbisi te bandeko na bango bakobanda koya kaka comme ça bino lokola boza babomi bokontinue koboma bango batalani mwasi na mobali lokola Anania na Safira bakomprendre ke sekre na bango nzoka ezalaki bakobatama na miso na bato me polele liboso na nzambe bandeko oyo baye kovandisa famille baye kotubela baye kobimisa likambo na bango ya pasi ya soni oyo bango basalaka mpe ya somo ya koboma mutu po ete aza ndundu ntango bango bakonfese likambo oyo famille mobimba ewololi bango na boye bayebaki na kobomba bana oyo mosusu mpo pasi mingi na motema soki bayoki ke bapara babomaki ndeko na biso mpona kaka aza lokola biso boye baepargnaki bana na likambo oyo na boye ntango bango balobi bato bawololi bango balobi na bango mabe boye bosalaki mabe boye te na soni wana elataki bango mais quand même lokola babimisaki sekre na bango wana basengi bolimbisi epai ya famille basengi bolimbisi epai ya nzambe mbula elandaki bayaki kobota ya mwindu lokola bango nde nani race oyo ezokokana na bango ya mwindu nde bakomaki koya vraiment soko oyebi ndeko aza na mwana albinos vraiment tolinga bandeko baza bandeko na biso linga ye lakisa ye bolingo pesa ye conseil tosi tokutana na ndeko mosusu amemi mwana na bisi azolingalinga ye bilamba mwana etufuma moi mpe ye mama na mwana azolela aza na esengo te linga ye zala na esengo sepela ta mosusu ye wana lipamboli na yo lobi oyebi te surprise nini nzambe azobombela yo na kati na ye oyebi te ye wana ta mosusu moto akobikisa libota mobimba oyebi moto aza na ndundu mwana abotami ndundu linga ye fortifie ye tolakisa bango bolingo yo mpe motu nzambe apamboli yo apesi yo mwana to mpe bana baza bandu linga bango zala fier bato wana baza makila na yo tala bandeko ebele bazoluka bana bandeko bazoluka baza na bango te me yo nzambe apamboli yo yaya papa na ngai mama na ngai nzambe apamboli bino apesi bino bana koyina bango te koboma te wana eza kozala ingrat liboso na nzambe mpo ntango yo ozozala na mawa nzambe azotala oyo mosusu azolela mpo abota te vraiment tozali koencourage na bandeko oyo baboti bana bazali baalbinos toza vraiment koencourage tolinga bandeko na biso oyo vraiment donc tolakisa bango amour koleka mpo mwana kola na complexe te mpo ngai non ndenge nalobaki susu na ebandeli makila na ye eza rouge makila na yo eza rouge makila ya biso nyonso ezali rouge
alors lakisa bango bolingo lisolo moke epai na biso tolia mingi epai na bino bamama ya bwanya bapapa ya bwanya mpe bilenge na bwanya toyebana kopesa toli tokoma wana soki oyebi tokomi na lingala soki oyebi kokoma lingala te koma na monoko nyonso oyo oyebi ekosunga ndeko moko koma na swahili eza na ndeko moko ayebi swahili aza na situation lokola boye ta mosu azomona ngo lokola nayebi te azomona ngo lokola je ne sais pas comment le dire mais yo kokomela tango yo kokoma tangi na swahili akomprendre ke nzoka nde mwana oyo aza lipamboli mpo na vi na nga nzoka nde bandeko mosusu bazoluka kutu bana bazwi te ngai nzambe apamboli ngai koma na swahili koma na ikongo koma na minoko nyonso koma na français koma na anglais pourquoi pas toza na bana na biso oyo bakoli na minoko na poto bazoyoka ta mosusu lingala me bayebi kokoma te soki ozoyoka nga olandi lisolo oyo oyebi kokoma na anglais koma na anglais ekosunga ndeko na yo moko wana lisolo moke epai na biso toli ya mingi epai na bino bapapa ya bwanya bamama ya bwanya mpe bilenge na bwanya totie mitema epai na bino bo encourage bandeko topesa bandeko toli topesa bandeko conseil tolakisa bandeko bolingo tokoma tozala ya mingi mpona kokoma na mire na biso kolo na bomoi apambola bino tomonani à la prochaine merci bye bye